Bonjour à tous, wabino mama porte-parole. Lelo na ye pona kosola na bino na passe na motema na o nyonso za koleka na mboka. Etant mama patriote na roko vanda nyete, na ye surtout personnellement ko présenter ba condoléances. Na biso ejikaka na mabota nyonso ezwa ki passi pe soutien na biso e pa ya mokonzi ya mboka, encouragement total na biso envers mokonzi ya mboka. Po azali oyo azali ko soufri koleka biso nyonso. Tika ete Nzambe apesa ye lisusu makasi, a releve ye lisusu na nivo oyo biso bato tokoyo okanisa te. Na kotanga liboso liloba na Nzambe elobi na biso na Romain chapitre 13 verset 2 elobi boye: c'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. Et ceux qui résistent attireront une condamnation sur eux-mêmes. Natangi lisusu. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. Et ceux qui résistent attireront une condamnation sur eux-mêmes. Lilo bananzam. Bande konangai, lilo ba oyo epe sibison zela. Pona komona oyo Nzambe azali ko considere na basali na ye tope na ba autorité oyo bazali établi. Bible lobi na biso toute autorité vient de Dieu. Moto akoki kolongola yango te pe akoko bakisa yango te. Yo oyo ozali kotelemela ata kozali na raison na yo, mais ozali kotelemela na mafinga, ozali kotelemela na bitumba, na koboma, kotangisa makila. Bible oyo ezali loba na Nzambe oyo ebanda oyo esala yo na ngai. Elobi yo oyo ozali kotelemela, ozali kobundisa autorité oyo Nzambe atiaki. President na biso Joseph Kabila Kabange asalaka campagne te, abundisaka moto te po akoma place oyo. Nzambe mutu aponaki ye alors que Tshisekedi azalaka wana. Tango biso kutu tobotami nalo te Tshisekedi asazalaka. Ti lelo azali pe presidente, mais Nzambe asalaka makambo na ye na ndenge na ye. Il faut qu'on mitouna te. Pourquoi ngai nazalaka te ti lelo? Pourquoi na koma na place yango te? Nde konanga mitouna. Po ete liloba oyo ezali makasi mingi. Na pasi na motema vraiment koya ko na ye ko soutenir, ko encourager mokonzi ya mboka. Ayeba ete koza la président oyo azali ya mboka République démocratique ya Congo ezali na makanisi na ye moko te pe ayebi yango. Azalaki elenge, elenge penza aboyaki te po ayebaki ke ezali Nzambe nde aponi ye. Lelo Nzambe aitilize ye makasi mokili mobimba ezali kobanga ye. Mokili mobimba ekomi kobundisa ye. Mokili mobimba bandeko na ngai ezali kobundisa obele moto moko, Joseph Kabila Kabange. President yebake ozali ya Nzambe. Histoire ya Joseph na Biblia elandani bobele na sens wana koyeba ete tango ozali moponami, ozali mis à part, moini abandaka kobundisa ti moto ana kati na libumu. Nzambe azali na yo pe azali kosunga yo. Biso tozali wana tozali pe kobondela.
Tozali lokola oyo Bible lobi na biso na Esaïe 62. Sur te mur Jérusalem, j'ai placé des gardes. Ils ne s'éteiront ni jour ni nuit. Vous qui la rappelez au souvenir de l'Éternel, point de repos pour vous. Et ne lui laissez aucun relâche jusqu'à ce qu'il rétablisse Jérusalem et la rende glorieuse sur la terre. Et la rende glorieuse sur la terre jusqu'au Bible Lobina Bisso, jusqu'à ce qu'il rétablisse Jérusalem, jusqu'à ce qu'il rétablisse la paix en RDC. Bisso, toko kanga monokote. Biso toko bonde la bobele nzambe. Oyo akela ki Congo. Na richesse na enyoso. Oyo miso nyoso ezali bobele kolukaka kabitumbe ezala. Po basa richir na yango. Oh kolo, makila oyo tikete lela. Na baluki kolobela peuple congolais. Ba mama, bo pesa ka bana na bino batoli. Ba papa, bo pesa ka bana na bino batoli. Parce que ba onyos tozali komona bango baza kokufa lelo. Bazali kaka ba jeune. Jeunesse. Ozali kobebi sa vie na yo po na moto ya sa sala ka vie na ye. Alingi bo pesa ye jeunesse na bino. Po ya vivre longtemps. Ezali mawa. Depuis, tokuta ye na mokili. A komaka presidente. A tonga ta dispensaire a mukete na quartier. Tolobata dans village ne li susute. C'est pour dire que moto mobimba lo bakaka kamabe na munoko na ye afinga kakaka. Botala te. A tozali na raison na yon deko. Men zambe alobi oyo ako s'opposer na autorité oyo ye a établi. Eh, liloba oyo, elaki, elobe li biso alobi, ako, mi fungole la, mabe, malédiction, ba condamnation, likolo na bomo inaye moko, likolo na génération ya bana na ye. Ezali mawa, koko na ye ata moko azakuna te, na manifestation wana, yo wana ozako bima, yo wana alobi yondo kola na permanence. Otala te ke depuis bobanda kolite, parti ango jamais ezwaka pouvoir. Tala batonenge bakomi ba mibange. Kaka koloba loba. Nzamba kenda ko susite, tango nzamba tchaki président Joseph Kabila Kabange. Bino bozalaki wapi. Si bozalaki kaka wana mokilio. Mais pourquoi bozkoma ki na place ango te? Bomi tuna. Oyo pe akoza na Congo wana. Tope lelo election eko salema. E kozala nipe ya IDPS. Eza ili loba na nzambe. Paske makila yo bozali kotangisa. Na ba deklarasyon na bino bozali kosala. Nzambe azali komona. Tango nazali koloba boye. Yo ozali koyoka. Ozali kofinga ngai. Nzambe nde akosokipe na kofinga na yo. Waniza kubime na mundoko na yo. Po ngai na ye na kimya. Pe na bolingo. Pe na lingi yo. Tango zali kofinga nga nzamba pambola yo. Nzambe amona yo. Nzambe nanga kutana na yo. Nalingi bino mingi bandeko. Soki nalobi boye. Kofinga mamingi. Oyo ezali heritage. Tshisekedi azali kotike la generation. Ezali mawa. Na ebite ndenge nini, mama wana Marte, alala kapebo ya tali na miolongi ya mobali na yebo ya lobi, azako kanisa nini. Mamoti ata eloboko na motote, otato la kombo na Yesu. Eh? Otato la kombo na Yesu. Molimo wane fulu kakakati na yewana, eseter na kombo na Yesu. Ma wakomona bana ya bato bazako kufa boye. Mwana moko toyo kisango, na ngiringiri kuna. Alala ki na nini na bango soki mbok ndako wango na bango wana.
il y a eu des pèses. Il y a eu un akoufi. A comment le corps a possédé à vivre à Zala qui soki à eux qui le cambo et des pèses à l'oba, le corps a moto à malade. Et ça normal, t'es. Yango wana basali na nzambe naza kosukisa na bino basali na nzambe botelema. Bokende komona Tshisekedi. Mosali na nzambe Marilyn ndenge botelema ka ekipe nyoso. Bokende kotel bokende komona moto oyo. Bokende komona ye. Basali na nzambe. Bokende komona Tshisekedi. Na koloba na katolike te po katolika asala ka ye politique eza parti politique. Na suki wana. Nzambe apambola biso. Soutien à mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange tozali na yo tozali kobondela lokola nzamba pesi biso Esaïe 66 à 7 tokope matin jusqu'à ce qu'ils rétablissent la RDC et la rende glorieuse sur la terre. Soyez tous bénis au nom de notre Seigneur Yeshua HaMashiach. Amen.